Bonjour, bonsoir. Nayena Lobama Keprise. Il faut na yekola ki Congo penza po banzembo mususu nako makoyemba ngo bien dialungana kyanga ni kunga miakembo tuyimbila kunga miakembo tuyimbila kunga miakembo nalinga nzembo yango pe mingi me naza mukongo te bamisusu bayebisinga babi mama fezo ozaka mukongo te ngaka se koza pe mukongo po balangage misusu olobaka ondire mukongo nga naloba na bi o me tolobaka ekala ezaka kikongo te atuka makambo nayi naloba na quelque chose kolo yesu aitikala naotosola na ndeko moko alobi kolo yesu azalaki balakisaki ye mwindu apres balakisi ye pembe mwa confusion ya boire ya manger na makambo tolobelela bandeko ba bolingo mama feza ye kwa fongola mwa likambo moko na obongisa titre mwa kimi ebandi okota moke na baproblème na ye kokuta wa siko moral ebandi ozonga mbotete la se étoile dialungana kiangani bayibi makambu bakolo makambu bayibi makambu na bango babalusi bango baye komettre à jour sikoyo ekomi tobombaka kaka bobombaka kaka mbote na bino nani asengi nga video Philippe Kalambote moena yambeza te la conférence vidéo te Philippe la bonne nouvelle cette chanson nous parle de Dieu mais oui mais de Dieu mais quel Dieu dialunga na kiangani Zambi Jana Zambi oh Noele ekobima mokolo nini kasi nona Zambi oh Noele bonjour Didier Bitaki mbote na yo mwana Zambi oh Noele balongola pe comme Noël alors oh Noël elakisi pas de Dieu Noël boti akomona bino mbotama ya mfumu Yesu mwana Nzambi oh Noël Didier Bitaki alobi nini bonsoir la dame de fer mon pays va mal mais ton pays va toujours aller mal parce qu'on ne veut pas obéir à Tata Kimbangu hein? Votre pays, quand on donne la directive par Tata Kimbangu, bolingi te. Mais il faut que ça aille mal. Moi, ma belle soukoleka. Quand on ne veut pas écouter, il faut bon. Nzambe azopesa nzela lobi yangoyo moto moindo
alobi te nzambe biso tolingi tomoni neti yo oza na tort zela tolakisa ke toa na raison topesi nanu boye. Alors si le pays va mal, c'est ce que vous avez souhaité avec vos dirigeants politiques. Quand on va parler là-bas, non, chez nous on parle pas de politique. Moi je parle politique, moi c'est depuis longtemps. J'ai toujours parlé politique, j'ai parlé pour le problème du Congo. Naza pe patriote, naza pe société civile. Donc na maman faisait plusieurs casquettes. Na nationaliste, naza patriote, naza société civile. Pour toza na ONG na biso, ouais militaka pour na droit de l'homme, pour na droit de la femme, pour na développement ya Afrique, pour na ba état africain et s'épanouir. Alors, ba casquette wana. Yo kaboyo ka sebelo. Kengo ken kapo kikongo ezangate. Dilungane. Mama dilandombe. Ya dilungane. Mama dilandombe. Dilungane. Mama dilandombe. Ya dilungane. Baba dilandombe atanto tentini na kisala teme dilunga asina tena diana dilungane Baba dilandombe ya dilungane ezalaki nango masolo na bango bayibi yango na bapaya Baba Lucy, si ko vérité yeba comment mettre à jour ba bomba kaka to bomba kaka bozo boma moto bo kaniso ki bobo meza l'avantage na bino moto boindo banga molimo na nzambe Kembo dilungane ayaka na kombo mususu aye na kombo mususu alobi pe bolobela mokili banda tata dialunga na kianganya aloba iboyebisa mokili oyo balukaka ngai oyo niloba wana papa dialunga na bazwi yango batie na poche babi sikoyo te biso bana na bino toya libanda toye na moto na biso bopiaki biso tokochauffe no wele tuyimbila kunga mya Kembo Dilungane yoka biso yoka sebel yoka dilungane mama dilandombe ya dilungane basakana na vérité te tata dialungana kianga Nikolo Yeso yonde oye lisusu na kombo pambola banani yango jeteki toujours jeteki dilungane tokumisi Jésus Christ tosomona yete tomonaka yete kaka mukoto banikolo batata kimbangu abibi affaire nini awa tika mangambo ngai kaka yona asalaka gafu ngai nabima esali osali gafu ngai bayebisaki ngai azalaki mwindu ndenge nini yoko masusu mundele bayibaka mokolo makambo te soki na vi na oza moyibi yebaka mokolo ezali mokolo lopango mokolo eloko akoya okosambwa nowele ngai nalobi nowele te ezala ya bango bino fo boluka kombo na bino banzambe bakiti awa na yangalalawa banzambe yango balingi to ya bango te kaka Jésus Christ ngai te bokoyinanga pamba na kamba pe bakoyinanga pamba parce que ata kamba elobi Jésus Christ ngai nabike banzambe bakiti bango nde bazwa bokonzi na bango yango toye mpona topesi tofanisa bango na bakiti na bango siko bato bayeba bilombe baye mpona te bakolo banzambe bazwa kiti na bango bafanda Jésus Christ epai wapi wana kusuku kutu bokontinue kutu boye ngai nayebi yo ngai na vivaki
bino bolingi sikoyo bareproche nga ke donc yo bapesi yo nyonso mpenza basekre batukutu bamvie yo bapesi yo bafungoli basekre yo sikoyo okomi kohipoteke mpo bato bazoyebi bato wana banani tuna bango tangela biso bakombo na bato mpo bato bayebisinga botanga bakombo ya bato wana tokoluka bango tokoyebisa bango yo ozoyebisakanga mbanga mpo aloba sikoyo ni Bande Konangai, bonsoir, bonjour. Ça dépend des lieux que vous êtes. Mali les bandits. Ngai na ye jisusu na sale libino video. Oh yo. Ya mukeregete. La auto solana mama moko auto contacter nga. Nazana batu ba contacter nga. Makamtolo baka, tout le monde ne peut pas être d'accord avec nous. Il y en a au baza pour, il y en a peu au bazali contre. Moutoulo se tout à obligé à zalaka d'accord na biso. Donc ça c'est clair. Même la Bible dans ce total yoana. Kolo Yesu babeta masolone. Nango zala pour ye 100%. Mais ça n'a pas tout ce que babenga ka kolo Yesu possédé. Balobi vraiment que aza penza possédé d'ailleurs ba miracle na yoana eza ya magie. Jésus Christ. Bon, nga Jésus Christ. Kolo Yesu wana azanchor azana mystique osakatana azado ko chasser ba démon na Belzébul le prince des démons nana ndimaka ko soki kutu ye mwana na nzambe oyo balobi kazalaki sans péché asala mabe moko kutu te me bayina bandimaka ye te bokaka ngai ya kokauka bokaka biso pe mpe tosala pe ba mabe mususu pe peut-être na vie pe alors toleka nzela ngote Kolo Yesu, ngai na yesaka bino, ngai Jésus Christ, nasi na moni ye, na yebi secret ya Jésus Christ. E na yebi nini ngai na ye to solo la ki abimela ngai likolo ya makamatata kimbangu. Tangu na bandi kote, donc ngai bakanisa ki que mama feza suka na yo na témoignage. Tato la ke kimbangu tout consort. Mais tangu na bandi kote ya kimbangu, mais ye comme sous ya côté a yendengeni nde Jésus Christ asala ki apparition na ye na bomo inanga na ndaku na ngai na ndaku na zwa penza babenga la théophanie preni prise donc bomoni kolo Yesu danga bani masolo Bible zolo bakuna te satana muto aliboso ayaki aye ko yebisa ye atante ye oyo akotaki jeune ya 40 jours Satan yeli alobi non makambo yo zolingo banda ngai naza na solution pona yo na kopambola yo kotombwama mutu aliboso asali apparition Satan ngai nalingi na banda siko makambo ya papa kimbangu tata na ngai nzambe na ngai tata kimbangu na bandi ko banda masolo na ye Jésus Christ abimeli ngai alobi na ngai ke yo okoteya ye te yo nani abombi kolobela ngai kombo na ye me azalaki mundele alati pena sutana pena donc ndenge bomonaka bapapa wa Roma wana nde balataka ye wana vie wana ye wana donc ce pena o babenga kora mikora koza ke donc il faut natika koma tata kimbanga na ebisenga la lobi yo nani okotikisa nga kombo tata kimbangu donne ton nom alinga griffe nga bimisi manzaka donc so nga griffe ngai parce que naza munoko makasi trop tango alinga griffe ngai donc forcément ko ekotambala moko brrr et se dégagea kati nanga ye moko alembi maboko elemba ye babeta yete alemba atourna kenda bande ko ngai bomo nango eza phénomène eza blague na bando belela na lobi tata kimba oyo nani oyo balobi mutu oyo yo belelaka mutu oyo yo salelaka ye wana aye kosala réclamation ngala bimezalaka te ngai boyebisaki ngai ke kolo Yesu azalaki moyindo bongo ya komi mundele ndenge na bia kasi parce que kombo wana nde kolo masolo nde ye wana yo lokola yo money c'était pour que oyeba libérer kosala distinction parce que osala ba mélange na sala ba prière nanga tata kimbangu boy après Jésus Christ après ba yebisinga balobi tika mélange donc biso to vivre
yango siko tolobi tika to banobetaka kelelo peut-être bolamu na biso to poussa au lieu soko moni bolamu mi bombi yo moko zala ta égoïste tolobi nga mona bomba ba secret na ngai ba yeba te mais biso loko to poussa to zo akoloba yango na peut-être yo sala ndingwana mais non mais mosali ya nzambe soki balobi bia ezalaka makambo ba témoin pote ya nzambe il faut la témoin omoni oyebi balakisi yo mabe balakisi yo pe malamu balakisi yo tous les tuyaux pour que yo oyeba ko éclairer ba aveugle kekeba nzela oyo yo kati oyo ekomema yo na nzube nzela oyo yo kati oyo ekomema yo na embouteillage nzela mususu oyo kati oyo ekomema yo boye c'est ça rôle ya motei aza misoga ndenge impère baloba impère égale misoga impère akobanga te sa nini akobangisa ezali caractéristique bilo bapesa basali na nzambe donc nga ezalaki faut balekisanga na betape wana mpona yeba mystère caché derrière kombo ya Jésus Christ bongo na yeba eloko oyo nini babengaki nkolo Yesu pe babenga nani dialunga na kiangani nga na mona bango bazo bimela ngai banzambe misato ba noir banzambe misato ba noir na zo visitation à 3 personnes loko nazaki koyeba 3 personnes miso na beto en réveil to yeba ki sens à 3 personnes to yebi que 3 personnes c'est la Trinité c'est la présence même de Dieu qui vient c'est l'Éternel qui vient il vient en 3 le mystère des 3 fois saint Dieu saint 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 et l'Éternel ba saint saint misato wana ezali ba kombo na bango caché derrière banzambe misato wana oyo bayaki trinité na tango akala bible yibi makambo ezui ese kosala ba tradition makambo ba o maîtriser yango te biso siko muto zo maîtriser siko tozo kofungola bible pona ko expliquer siko yo batu bien bien c'est ça c'est que nous sommes alors bandeko na ngai ndeko moko amosa contacter nga ayebisi nga lobi mama nga na mona kolo Yesu na mona Jésus Christ abimela ngai na mona pa tata dialunga na kiangani amona ye pe amona susu nde ba kombo mususu amoni asa mulai géant pe amoni suki asa susu mundi neti moi meti oyo soki eza boye bato bazomiyeba te tala nzambe aza capable akoki kobima bilongi ba forme ebele pe ba couleur ebele ça c'est vrai. J'aime bien passage moko na Bible balobi la femme samaritaine azotia ba mbanga pamba bayebisi balobi na écoute yo otia munoko wa papa na biso Jacob bitala ba juif bino bolobi les lieux il faut adorer l'Éternel il faut na Jérusalem les lieux il faut adorer l'Éternel il faut batba kenika nkamba pona ni nkamba biso pe to soma pe to za pe église na biso to za pourquoi les lieux il faut adorer il faut to kenika nkamba ekoyate ekoya po kamba wana ndenge zana nu wana ndenge za wana normalement makambu mususu nani sidita po makambu tangi ko sila kamba wana il faut subir transformation. Balobi comment bino ba juif bolobi que place il faut ba kumza nzambe il faut kana Jérusalem biso wana libulu oyo koko na biso atoka kimaya makambe beleza la ba visitation bimaki awa ba phénomène et tout comme ça po ani to kumza te ka kuna na Jérusalem Jérusalem wana entre guillemets nkamba. Alors Yesu alobaki nini alobi bino bozo loba les juifs ils savent qui ils adorent mais vous ne savez pas qui vous adorez. Il appartient à ceux qui savent ce qu'ils adorent d'expliquer aux gens. Il y a un phénomène, il y a éveil, il y a conscience, il y a réveil spirituel. Alors, bande konangai, tango na yoki yango bongo na lobi ate to luka pe to bande la utanga même ta Bible yango Kolo Yesu na Bible jamais ya lobaki que na ye na poso oyo na kobima na poso mususu non. Il était question de non. Nakoya na kombo mosusu poso na ye histoire wana la vraie version azalaki noir et noir kutu balobi kutu ki moindo ya yeza kutu foncé bois noir et puis grande taille bataille milai lokola balumumba bataki bataille ya milai ndenge ya zalaki na taille ya liboso wana
mais alobaki ke nakoya na kombo mosusu nakoya kotia temple na ngai na apocalypse kuna ebimi 21 ngai na temple na ngai kozala wana na nzambe na ngai le nom de mon Dieu et le nom de la ville de mon Dieu et mon nom nouveau. Mais on met l'accent sur des noms. Lelo sikoyo koma na bato mosusu bakoma otete banake ayaka mondele sikoyo aye koya sikoyo epai na biso aye sikoyo couleur ya mwindo ewuta epai wana. Mais soki botanga na Bible baoparle bakombo eza koparle bakombo. Il est venu chez les siens peuple wana bazalaki baindo. Donc soki ayaki ya liboso certainement ayaki kaka pepa baindo. Mais kombo nde balobi nde nakoya na kombo ya sika. Kombo ya sika. Donc soki totali bakombo na Apocalypse 21 kuna pona ko décortiquer vraie version ezali ke azo parler sur temple ekozala na kamba. Ville sainte ekozala kombo ya sika donc nkamba. Nzambe na ye de le nom de son Dieu Kimbangu azalaki Kimbangu esprit na tango akala esprit ko se manifester comme nguya bakoko kuna bato akala bazala na bako belela Kimbangu fula mwana avant ba missionnaire ba ya pour que Jésus-Christ est comme top. Et Jésus-Christ en Afrique et bandi kaka na temps ya arrivé ya Diego Kao. Avant Diego Kao, Jésus-Christ ezalaki te, ezalaki Kimbangu. Molimo ya Kimbangu mutu bazalako belela. Sikoyo bakiti, tango bakiti ba ye bango nyonso na arsenal. Kolo Yesu asalaki na molimo ya Kimbangu. Sikoyo ba ye bango nyonso. Kombo asika sikoyo ezali yango wana dialunga na kiangani. Oyo azaki na temple kuna na kamba temple oyo ba décrit na Apocalypse 21 batie ba ngeli batie ba spe belé mais yango wana esalemi kuna et avant makambo yango esalema ba phénomène surnaturel esalemaki kuna ba soda ba fandaki kuna pona ko surveiller on dirait to ebite so bazako banga nini ba belge ba surveiller ka kamba wana na ndenge mwa kosakana te pendant ce temps mutu mundu amona ka le fait du hasard. Mais comment bindelo yo place ya village boye ba yeba sopa de belé boye na village ba lukanina zoka ba yeba ki po bango ba yiba bino livre sacré na bino oyo ya solo l'air basala ba tradition na bango ya solo ba yeba ki ba contré ba yebisa ki banguna na Bible ba komi Bethlehem bakomeli bino Bethlehem mais na oya bango vraie version ezalaki nkamba bango bamoni pena ke ezapela nkamba yango siko bino basale bino Bible pour les Africains balongoli nkamba batie Bethlehem tango makambo ngenge kokisama baki kofana na nkamba pendant ce temps bino boso reciter Bethlehem mais bango ba yebi keza nkamba baki na kofana kuna pamba te po ba izwa version vraie bango batanga kango et na version vraie makambo bango basala comme acte ezalaka oyo ba yebi ke litango yango bientôt le libérateur azoya bakiti bango nyonso mbu bakaboli Afrique na conférence de Berlin po basi ba yebi ke ta ekoki yango na azoya ale bakaboli esa ba bloko na bango basala ndoko na siko bino lokola babotoli bino balongoli ba oya solo bapesi bino ya lokuta le bino boso tanga boza na déphasage boza do babenga ngo boza na retard ya ba événement makamso mso se leka makamso mso zaka nde prophétie ezoko kusama sikoyo bino bokasi ke se kokisama alors que za prophétie ezoko kusama sikoyo bango pe bayebi ke ezoko kusama sikoyo mais bino bokasi ke se leka mais kokosama ya motindo ya boyi bandeko nanga mutu na mutu ayebi oyo azwaki ya ngai penza na zwaki penza le ba visiter nga donc na koko détaillé te ba biloko msu na mona ki na ndaku ni phénomène ni qu'est-ce qui s'était passé na ndaku nanga qu'est-ce na koko lo banyoso tout est parce que ça risque peut-être bokoki okanisela ngo ndenge nini na comprendre ce koko lo Yesu na Bible ndenga zalaki koloba j'ai encore beaucoup de choses à vous dire mais vous ne pouvez les supporter. Donc mutu na mutu alobo ya zwaki nga ndenge na za boyeko nazo senga na bandeko bo pesa na bino nga ba conseil na kozwa conseil c'est bien mais na oyo etali inspiration bo pia ngate parce que wane za domaine na mutu azo pesa mutu a inspira kanga yende mutu a pesa ka yende pe mutu a blokaka soka bloqué nga pe na kolobelo côté soki a libéré nde na lobby donc eloko wana bo pesa mutu conseil d'inspiration te. Même il y a même une certaine pasteur là bateya. Il y a de certains pasteurs qui prêchent. Jamais oya ko yebisa ye que non oteya ki boy me fa ko tela. Tete. Na réveil là qui que non, c'est poussé par l'esprit de Dieu que les hommes parlent de la part de Dieu. Et on a une façon d'interpréter le message. Que oya zoloba e boso molimo nzambe inspiré. D'où
na église biso tozalaka kutu surtout na ba réveil ezaka te ko yo corriger mutu message na voilà ah peut-être le message on se ciblé peut-être que catégorie moko ya bato donc ba corrigeaka na bango ba message te oyo ba corrigeaka o ba conseillaka eza comportement de vivre na bato ofingaki osilikeli mutu okangelaki ekanda makato moi ba conseil ndenge bible lobi exhortez-vous les uns les autres mais na inspiration te poussé par l'esprit de Dieu les hommes ont parlé de la part de Dieu na inspiration ngai nazwaki ezali tokosamaki mingi bakosaki bino mingi otuni batokosami wapi bapesi yo clair et net mot pour mot na na besoin kobakisa te pour plaire aux gens ou parce que non bato balingaka kombo wana te surtout moi ser moko asa lobelanga ngo ya kimbangista lobi ngai kombo na linga otanga ngo te yo ça la recherche ça t'est déjà arrivé dans la vie au lukape livre otanga ngo po bozalaka pe trop borné na makambo ya kobatama te kokangama te parce que biloko mosusu ntango bapapa diange na balobi faites des recherches c'est parce que bazalaki tellement na mingi ya koloba balobi soki tofungoli ekobebisa bango mitu donc bango moko babanda osala barecherche ntango bakobanda kotrouve barecherche bakocomprendre parce que bango bazalaki badéposite ya vérité bayebaki na bango mais cerveau ya bato bazoyoka bango c'était pas le moment mutu lokola tata diange na ntango azolobela bato ke bafaraon booloba wana de première tina de Ramsès 1 bazalaki bayindo pe bakongo alobeli bino nini mais alobeli bino mama feza lelo aza ko se pulmoner kolobaka na ba détail hein parce que soki likamoni se lobamaka bosko se muto aye kolobaka non Égypte na Israël eza nango balobi ezaki un seul peuple wapi nouveau wa ise lobamaka mais comment se fait-il que makambo se lobama bino peuple ngo bayela bino makambo se lobama bo continuer kaka ko répéter biloko à lokuta mais c'est que bino bolingi na bino te bozo banga batu moko bozo comprendre te la foi ba héros de la foi bazaki ba audacieux ba courageux d'ailleurs la Bible le dit en hébreu c'est par la foi qu'ils ont conquis les royaumes c'est par la foi qu'ils obtiennent des promesses c'est par la foi que bonabo ceux qui bozana la foi c'est confiance en Dieu kozala na confiance ya nzambe oyo ya lobi akosala croire ka kosala yango ko banga banga te la foi linga bato babanga te on était tout à la nanu tu be mususu total mais ça ce n'est pas la foi et ça attitude ya ba hérote ngai tango bapesi ngai makambo ndenge wana nakope ko banga na bi natika nga mane mutu alobaka te kanga na loba na boy non on a lobi non mais bakosakana na foi na ngai te bakosakana na intelligence na ngai te soki eza lukuta tokobetela yango kelelo tokozomela yango banda kala na foi na ngai banda kala deja bazobisa nga ke livre bozotanga oyo bazobenga soki ya oyo tobengi nini ya Bible bozotanga oyo ya Israël wana tout ça eza royaume Congo etambolaka na 3 piliers nsaku panzu nzinga sikoyo ba oleba pianga ba détail ba lobi naske sala ba nasala ba recherche nakozwanga moko siko mutu ndenge wana oyo abimi na babiloko ndenge wana siko tango nakeko lukango na comprendre que nsaku neza ka simbaka spiritualité siko il faut na se documenter qui sont les nsaku et comment ils ont travaillé les nsaku bazaki kobelela nzambe nini ba nsaku biloko wana nyonso tu il faut toyeba yango est-ce que bango pe babelela ki Jésus Christ soki pendenge nini na luka na se documenter si nsaku ne vunda abalaka to abalaka te ba memaka ya kena kokufa na Rome moko mkonso na fana ka bona bi aka bomona pe nsaku ne vunda wana eza nango apôtre Paul parce que apôtre Paul azalaka apôtre ba païen nani atindaka ye le roi apesi ambassade a comme si ambassadeur abikende po bakomaki koyiba ba noir bakomaki konyokola bango tout comme ça banyokola bango ndenge parce que bango na bazalaki bandimi ba Congo ba peuple Congo siko na Bible kuna babalusi neti que ba chrétien banyokola bango siko apôtre Paul ya azalaki apôtre de païen ndenge nini parce que ye sengelaki na ye abima kende kopesa sango malamu na ba nation païenne mais na kati na histoire vrai tozomona nsaku nevunda oyo batindaka na roi kende na Rome okende kopesa bango sango ya makambo ya nini ndenge basa koyiba batu na biso apeki boko de websa bango eza nde boyete mais ntaku ne vunda bakendaki na série na bango ba vieux ezalaka te bande ko ba bolingo ntaku ne vunda na série na bango ba vieux ezalaka te bakendaka na ba bateau mais si koyo voyage wana salaki ba bateau la ba naufrage de tout consort ya mwana pa ntaku ne vunda monaka ba pasi
soki bazwesa bino ke bazwa bahistoire babalusa bakamati makambo ya kala batie ya sika bakamati makambo ya sika batie ya kala sikoyo bokomi muna apôtre paul nzoka ne ntsako nevunda mpe otango na biso omona natali botala histoire apôtre paul wana akendaki kopanza sango na baplace oyo na baplace oyo me ntsako nevunda mpe akendaki na bato asalaka boye na bato epui bato to akendaka na bango ebele bakufaka na bato na banaufrage banyokolaka mpe bango babeti bango me tellement zaka persévéra bifo na mona papa wa Roma na yebisa ye maloba oyo mokonzi atindaki ngai me roi oyo atindaki bango baza kobenga bango banani ba seigneur te baza kobenga bango bamani le roi Congo baza kobenga seigneur eza lokola nde mpe bozoloba na seigneur Jésus Christ na likikongo bakobenga mfumu yesu eloko nini yango eza extraordinaire wa ntsako nevunda apôtre paul ko oui ndenge kaka na système yango ya tokosamaki oui parce que soki botali détail parce que ngai naseki bino te soki deja nzinga kufaki salomo bongo soki oyo ntsako nevunda okende wapi basali bitoto ntsako nevunda mpo balobi ke apôtre paul akendaka kokufa na rome prison batiaka ye na prison ya rome kasi wana ntsako nevunda te bokende kotuna nani na bino oyebisa bozososa biso apôtre paul na biso ntsako nevunda baobana bapati bakoma kobabi en tout cas ngai namoni bazwi mpena molimo ya révélation mpena bakoma oyebisa koza bavérité parce que ngai jour nazali komédite yango natenga bikoma ekokokama ndenge wana comment ye mpe paul na ndenge akendaki na bato na ndenge banyokwamaki banaufrage ndenge moko bandeko babolingo boluka histoire ya ntsako nevunda ndenge akendaki na nindani botanga mpe histoire ya apôtre paul na bacorinthe na yo wana na baromain botala ntina suka le akomaki koto ya rome ake kokufa kuna afandaki kuna baprisonnier batiaki lokola prisonnier surveillé azalaki na kwa prison surveillé azalaki bien logé baki mpo kobatele na bajuif plutôt na basoda romain baobatele bien mais azalaki kaka lokola prison mpo na crainte soki bajuif soki bandenge nini bona tu ndenge babalusi histoire parce que na histoire yango ezalaki lokola le coupable balongoli ye babambeli bato mosusu lokuta babambeli bato mosusu lokuta bango nde balati poso wana aloki bavrai bancor babatami babimi blanchi na histoire ntsako nevunda wana si ye mpe azalaki lokwa presque na prison surveillé azalaki mpe bazalaki garde ye mais bato neto ayaki na ye presque la majorité bakufaki sikoyo bozolinga baloba yango te biso tozali bayebisi biso ke eza tala ndenge bokosamaki yango oyo bobanda ofungola boteya nde tata kimbangu oyo yoyebaki se kimbangu oza na bible tabi ndako ede bino ezali na kolukela bino bapasa ngai na kolakisa bino passage ya liboso tata kibango apesaki ngai apa en dehors ya Esaïe 9:5 ezali ya Deutéronome 12 wana alobi tanga ndenge bakoma wana ezabni siko ndong ndenge na nzabo ifona lobaka nde yango donc ngai penza ko na système tokosamaki mingi bazo lobaka tangu musu makamoko ezoya na makambo wana ezoya biso toza lokola bato babetaka kelelo bazobeta kelelo lokola Jean Baptiste ka tobeta kelelo po bobongamaka ye parce que l'arrivée du grand roi ça se prépare il faut bamitema ya bato ebando changer il faut bolamuka biya bino bakosaki bino mingi bolamuka bokoma kocomprendre makambo na bino po sikoyo baekaye koya bino na misu bomona sikoyo clair ntango baekaye kofungwama bino bokomona clair. C'est alors que les banos expliquent nous makambu beaucoup c'était ça. Donc c'est eza musala moko bandeko, c'est très important, il faut qu'on garde la kango. Donc kolo Yesu oyo ya solo le contenu de l'histoire là makambeleka ki na mbanza Congo azalaka mwindu oyo balobaki ke koya ya sike ezalaka poso na yete ezalaka kombo. Et kombo yango alobi en Apocalypse 21 kuna il y aura le nom de la ville ya nzambe na ngai na kombo ya nzambe na ngai temple ya nzambe na ngai kozala wana na ngai moko kombo na ngai nouveau ekozala wana yango wana ekokisama na kamba ndenge ba inaugura ngo kuna c'est ça la vraie version oyo ngai na yebisaka bino que c'était ça vrai message yango wana le reste vous en faites tout ce que vous voulez boboyi bofandi na bino c'est tout c'est comme ça que ngai na fungola ka bino donc n'allez pas dire que kolo Yesu ayaki na mundele sikwa ye na poso ya pembe mwindu ezate ezalaki mutu mwindu na histoire po na ba recherche ba bimisa yango livre trouvé soki na vie soki na mère morte Qumran ba bimisa yango ba tendenga azalaka mwindu makasi
na ndenge ba misu na ya pembe tellement ezaki place à molili ba mona ka misu na ye mais ye moko noir makasi. Donc les historiens, les archéologues de tout ça là, ils savent la noirceur de Jésus. Donc ceux qui bino boko mo lobaki azalaki mundele ba lobaka ke moni force manque de recherche bazo e bana bango te. Bon c'est normal bakosa magi mingi, mais nzambe na mawana ye azali ko sélectionner batu pona baba no bimisango muke muke ndenge ya yebeli. Donc c'est ça que je viens mettre l'accent sur ça na point wana ingeta. Donc bandeko ba vita kanga wana so bo étudier ba bokolukela bango kombo na Bible wana bo comparer kaka histoire na bango e na faire reine na bango ezaka ndenge nini bo mona na Bible pe banani yango pe na faire reine na bango ezaka ndenge nini oyo ba beta na kiti ba kasaki boye tout ça bo tala ngonyo so wana botala nyoso wana bo bano kompango bino moko ngai tangu na mona ki ya mutu wana nsa kunevunda na bi ye wana te Paul oya kendaki ko sala banini ko pesa sango kuna ake na prison et puis alekaki na ba bateau ye pe bateau ba place tout ça. Donc eza moi problème. Donc c'est ça. Alors apôtre ya ba juif oyo ba bengi Thomas Petelo eza nani nyoso wana boko comprendre ka bino moko ke ezalaki nango masolo ya ba roi wana na bitumbala bango nde bazali ko se défendre et tout ça. Ale baba lusi yango makamu susu soki évangile soki ndenge nini. Alors vérité ye to lingi ba kombo wana nde etelema. Donc n'allez pas paniquer bandeko na ngai tu yimbila kunga makembo ngai po na nga na mukuse mama Feza suwe na ngai na suka eza que ba kombo oyo si révélé déjà to yebi yango nde to tombola yango nde to teya yango nde to talisa na mokili yango wana nde batu bakoma ko yeba po balebisi biso boko bandela susu ko teya po biso ezalaki kaka to teya ka batu to lamusaka batu yamba Yesu mokonzi mobikisi okomona bokonzi na likolo sikoyo ekomi ke no to loba no makama tata kimbangu sosola kimbangu okobima na pasi oyo zali na yango ya ko bibiso na boumbu oyo bozana yango po bozwa vie meilleure bo posséder territoire na bino ya ye na makama bokonzi likolo te bokonzi likolo to pesi na kolo Yesu to ye na tata kimbangu ye tata ye ko sala nini ko remettre à jour ndenge bo vivaka vie na bino kala ba ye po bazongisa ngo siko isufika batu bakoma ko s'adapter na loko wana ye akotia maboko na epi elonga ezali point barre ya yaki ko zongisa bino bokonzi ya mabele na bo récupérer mabele ya. C'est ça. Pour ça, bolingo récupérer te boké na bamboka batu bo vivre ka bamboka batu alors que bozana maboka na bino bozana mabele na bino bapa ya bakoteli yango bango bazalaka bien mais bino bakolo mboka boza malamu te mususu bobimi libanda condition na bino na baokeli bino mapo bazongisa yango bino yango oyo ye papa kimbangu siko ayepo azongisa eza pe kaka na Bible wana ya restauration ya Israël ndenge baloba kuna na Bible restauration wana après yango nde ekoya susu sa nini et reprendre bokonzi na ye oyo ya kokamba siko mokili mobimba nyoso wana ezali na Bible mais sikoyo moye bo comprendre ezate parce que histoire na bino boyebi yango te bakosaki bino nzambe siko aye kopesa biso vérité. Donc c'est ça le problème. Alors bandeko j'ose croire espérer que babeb selinga image te parce que na moni soki bato bazo kende c'est que soit toyoka boyo ezalaki flou image bien te na yebite. Donc en tout cas bandeko nanga vidéo on a sali pour na ko mettre sous l'accent lisusu comme eza vidéo na kotiango pe na YouTube kuna eza que Yesu ayaka na poso mwindu azalaka mwindu et ayepe lisusu kana poso wana me kombo nde yaki ya ko changer et c'est changer souci na biso siko eza ke ba kombo wana e matezwa kembo na yango ba kombo wana nde bango nde balobelela ngo ba kombo wana nde yango nde zala rekoni ba beta masolo nango tango siko ba kombo wana zo bata meza ko bata ma oya lokuta muteza ko mata et puis en retour la servicement ya peuple wana boumbu ya peuple wana bapa ya mutu babanda ko mataka bino banozaka ko kitaka ti pasi na bino pe ko silaka te parce que bo honorer nanu banzambe na bino te. Nzambe azaka kolobela bana na Israël so totali na Bible avant opesa ngana no offrande mi pesa na nubo moina yo pananga na lingi d'abord motema na ce peuple mon nord de lèvres mais là que éloigné de moi Nzambe asepelaka te muto azali ko pesa ba offrande il faut tela peso ki place nini yo za ko tia ye
soki oza ko mélanger banzambe ya bapaya na ye tu crois que ya zo sepela eza pe malamu te. Donc bapase ko bandaka ko continuer jusqu'à ce que boko adopter langage ya vérité pe boko salela langage ya vérité nde lipamboli ebandi ko ya nde nzambe abandi ko fungola soki boko bombaka ba vérité au profit de je ne sais quel intérêt oyo bino moko bomiyebi boko bando baluka kaka ron babiloko bozolinga ba miel ba gâteau bosimba boye boko zwaka ngo te parce que nzambe asepeli te place na ye ezali nanu te batomboli ye te nga mama feza na ye te koloba tata kimbangu aza nzambe te kamba wana eza boye botika ngo te na ye nde justement koloba te tata kimbangu aza nzambe aye atiki nzoto na ye na kamba kilongo esika wapi yo congolais sosola nzambe na yo soki oboyi fleo mususu ko bakisama lisusu pasi na bino komi kosala siko yelengi parce que boboyi koyoka nzambe na bino muze mwanzolobi nini kombo sikala kote ezali SKK. Mais écoutez, oyebi bato oyo bateyaka Yesu. Eza bato oyo bavivaki ye. Soki yo vive papa SKK. Loba makama tata SKK. Composer bato SKK te. Parce que soki bayebi ete baoloba ndeni. On ne prêche que ce qu'on connaît. Neti ngata on asalaka vidéo ya koloba makambo ya ma raconte qu'avec tata SKK. Na lobi oyo ngai na vivre. Nzoka ndeka na koloba kaka ne fiske wana. Bato oyo batikaki kimbangiste bazongi nazwaki ba témoignage ya bato a Paris babenganga babi me yo fandi a ozongisi bato na l'église te yo nga na binane wana nazongisi ho kasi bato oyo batikaki église à 3 égale 1 bazali komona papa kianga lelo komote suite à témoignage na yo bazongi na église bon siko esalini nga na kieko kome pa tata SKK na face boya ebisinga nini oza moyeko la kolesi ozote atata kimbangu yango nazote ya kimbangu nazote ya ye parce que nazotelisa bango nzambe na ye banzambe na bango bokende kuna ko renouveler alliance na nzambe na yo nazotinda bango na nkamba. Je suis pas là pour dire que n'allez pas en camp parce que il y a des gens au bazo pekisa batu kamba ngambo ko bayibisaka nga balobi ko meka ko kenda ngote pour le moment ils habienté mais mungai naza ko tindika kuna. Donc je suis pas en contradiction, je massacre le nom de Jésus-Christ nanko. Pour na yebi ye qui est ce personnage caché wana ya mundele. Oh ya sala ki parce que ye pas lingi bokondi ya kimbangu bangu mibale basala égalité. C'est comme ça, c'est la guerre, ce sont de bonnes guerres. Jésus-Christ na kimbangu bazana guerre. Ngana swaki yango. Alors tant on a comprendre na bien ce que ça boya ben c'est bon comme ça. Toko tala na ye alors toko tala na ye nakobanga été parce que wazakati na nge plus grand que lui parce que gazala ki grand terre alanga ki alors somenga ka lero wana la zolo ba wana abanga ka tata kimbangu parce que tata kimbangu ya za nzambe ya za pena nzambe oyo kolo Yesu ateyaki alobi ke tango bozo bondela bolo ba que ton règne vienne ba Congo bazo benga ngona kikongo nini yala ke yala munza ya mvimba. Donc les balo ba na kikongo na oya lobi na français que ton règne vienne boza ko lobelo moko mais simplement bino ba na kikongo bozo tango mwa kombo tata kimbangu yala ke yala mais bango lokola baza ba aliéné bazo loba nini nzambe tout puissant l'éternel Dieu tout puissant El Shaddai Adonai tout consort qui ta règne na yo fanda boyebi yawe boyebi ba kombo wana msusu nga moko le baye kolobela nga nazalaki na mwana solo ba makama papa kimbangu nazo bondela tata kimbangu mais nazo benga pe Jésus Christ nazo penda sommation penda yo kaka kena sommation penda ba ogangela yo penda ke tika ba mélange on ne peut servir des maîtres tika mélange yango basala kinga bongo na mona vrai muto abatami na kombo wana na mona yi pour comprendre qu'est-ce qui se passe dans ça yango balobaki loso to ebise ba comprendre te zela to tika ya mona asala aye baso osala choix pendant que ngana sina zaki déjà na révélation que nzambe aza mwindu makambo ngo semaki na Congo
Donc il faut mutangole akoloba, il faut zala mutu identité wana nature wana. Soko ye na poso mosusu, pona ngana bi koza muyibi parce que za yote. Donc erreur asalaka yango wana. Kolo Yesu basi balobi ke ayaki sikoyo kombo sika dialunga na ke. Bomoni batu bateyi na tata dialunga na kiangani te. Ba ko comprendre na bango te rôle la tata dialunga na kiangani. Bon, c'est vrai, la parole est évolutive. Tango seruwa nezalaka kolo Yesu. Tango amibaliza ta ya Saint-Esprit akiti na zenal nenyo surtout la Trinité bafandi bakeyi bango to. Sikoyo za tata kiangani. Mais nani akodekoltike tata kiangani? Nani akoyeba siko quel est le rôle de tata kiangani? Muto yo kaka expérimenté ye, ne ye fois loba epesa meli ye. Pongai na suka kino na témoignage. Na expérimenté tata kiangani na témoignage. Oyo ngai na vivaki pe na moni susu deuxième fois na comprendre na pesi bino na nu témoignage. Papa muze mwanza soki yo monaki ozui ba expérience ya tata kiangani za ye mutote ya sikoyo. C'est normal. Vas-y. Il doit se révéler. Oui. Il doit se révéler. On ne peut pas prêcher quelqu'un que tu comprends pas. Wane comme dictature. Botanga Bible, Yesu est-ce que imposa ka batbate yaye? Yesu il faut se révéler na yo. Ye moko alobi na ba disciple na ye. Est-ce que c'est vous qui m'avez choisi? C'est moi qui vous ai choisi. Ngana papa kiangani atikala komona ngepa wapi ngai moko na. Mais c'est lui qui m'avait choisi, c'est lui qui est venu faire son apparition chez moi. Ye mutaya ki komi moni sabe pananga. Donc ce qu'on a pu faire sosola ye poto banoloba. Ce qui yo yebi bongo loba. Mais moi je sais déjà que tata kiangani. Aza wapi, aza na kambati. Mais kasi bango ni surtout basé lokomoko. Basi batiela bino 3 égale 1. Bango ni surtout basé lokomoko. Pourquoi chercher à sikoyo ndeturia te. Mutu tu aza koloba tata kimbangu ezali kaka ye wana la même personne. Seulement signe à liboso. Oyo ngai ba yebisaki ngai, c'est quoi? Va te mettre en ordre avec ton Dieu en kamba. Kende kuna na nkamba, kende okende na mai ya sima wana. Ça c'est recommandation ya molimo mosantu pona ngai. Yango na sali. Mais na ba misusu bazolo bate bokende kamba te, eza ya kobeba. Donc botalaka muto yo aza na contradiction, botalaka bango bien. Ngai Jésus-Christ na kolobaka ngo atako tu soki balobi ndenge nini boloba na bino ngala moni ye. Je sais de quoi il a l'air. Face à face boye. Face à face boye. Ngai. Ape azo pekisa ngai makambo ya kimbangu. Natika makambo ya kimbangu. Bon, mutu azo pekisa ngai kimbangu azanai. Tata kimbangu. Mutu akopekisa ngai ye akozala nani? Eza monguna na ye. L'adversaire de tout celui qui s'élève au-dessus de ce qu'on appelle Dieu, le diable. C'est lui. Nani abimela ka kolo Yesu tanga banda masolo na ye, abimeli mutaliboso, c'était qui? Satan. Aye pena ko solo la na ye. Est-ce que alubi kazaki mutala bingai na ko pambola yo, nyonso oyo ti la te pesa melanga balobi okosambela ka nzambe okufukamela kaka ye moko. Donc ngai o wana ndenga salaki ezalaki ke nde nasalela nde ye natika kombo kimbangu ye nde. Nakolobaka ngo toujours que dans Jésus-Christ il y a à boire et à manger. Dans Jésus-Christ, il y a à boire et à manger. Le nom là, il y a à boire et à manger. Bah, magicien, bah, mon bah, il y a même aussi un Jésus de rose-croix. Jésus de ceux qui barrent Jésus. Jésus de tout ça. Vous voyez bien côté? Et alors? Mais moi, je vous dis que dans Jésus là, il y a botamana na Bethléem, Judée, tout consort. Yewa. Mais il y a vrai. Il faut voir l'origine, il y a un côté, ni place, ni. Pour bailler, voilà, donc to kompe na temps ya maloba na biso to lobaka to respecter yango. Donc ngai en tout cas je suis désolé, nga nazo plaider sur ba vrai ba nzambe ba vrai ba wana bazwa bo kontina bango. To lingi ba kombo ezo sala embouteillage te. Parce que ceux qui to lobi bazongela ba kombo wana. Alors na ba kombo wana basi ba lobango bien. Toute gloire qui est pas Jésus-Christ.
Il n'y a de cela aucun autre nom que tu a été donné parmi les hommes dans lesquels les hommes doivent être sauvés. C'est Jésus-Christ. Et puis le Saint-Esprit selon Namakamura wana ezake ye a glorifier Jésus-Christ. Le Saint-Esprit va kokumisa yete, mais le Saint-Esprit va faire quoi? Va amener toute la gloire, c'est Jésus-Christ. Donc ce Tolandis kondenge wana tout franchement croyez-moi les kamba bakoko isango bakondima bonzambe akamba te bakoko isango na doctrine nga na yebi ba jeu de mots eza na kati wana. Dès l'instant que Jésus bodimir wana doctrine wana c'est qui clair nzamba za esprit boko monete. Tu peux pas voir Dieu et vivre. Ce qui bon monde donc c'est un faux. Voilà pourquoi les autres bazo critiquer que toute personne bazo belela que mbango akufa bazo ba idolâtre. Babunga nzela. Mais ce sont des bonnes guerres. Tant bazo lâcher ngo bozo ko confronter bango te. Donc biso ba oto na pema ko confronter bango tozo yebisa bango. Makambo yo utaka wapi ya liboso originalité d'abord utaka wapi. To banda na origine. Avo banda kolobela batu ya foto babungi nzela e utaka wapi. Soki e utaka na mbanza Congo. Donc histoire de la famille royale. Mais siko ba famille royale yango kasi makambo yango anati. Botala kaka origine c'est charnel terrestre ya tata kimbangu. E utaka wapi. Ba utaki kuna tata na ye famille papa ki uyela na mama Louezi. Surtout Maman Louezi, c'est l'homme enquête au biso tozo salela, ba utaki na makita ni ya famille ya Kimpa Vinta. Mais c'est ça la continuité. Pour le baki ke ngai ata bobomi me ya ko sila na nabino. Donc eza masolo neo ana bango ba yibaki Kimpa Vinta albini. C'est de notre histoire, ba zui ba traverser ba yeli ko lesa biso. Donc maman na so lola zonga ki lelo banga ba comme c'est le quoi maman Feza. Banga lo bane ke mama Kimpa Vinta tika nanu masolo yo tozana nu makambu nanu te yekutu te ko yekutu deux fois te yazaki mutu a défense avec abi makambu na biso baba lusi siko to répéta ko bango ba yebi biso tozo biso to répéter ya biso ya vérité tala ne ba sabino Jésus ya yango c'est tout ngai istuki esika na zu yango na bandoto na zu ba esprit wana yela kinga satana akoki koya kopesa ngai te na loba na bimisa ba vérité oyo ko zindisa ye. Chaque esprit défend mutu oyo aza ko utiliser. Soki nga naza na esprit ya envoûtement na koloba makambo ya envoûtement. Soki naza na esprit ya kimbangu na ko glorifier kimbangu. C'est-à-dire que l'esprit qui est à moi qui m'a oua c'est kimbangu. Donc il faut na loba kimbangu. Soki yo esprit ou andreza Jésus-Christ. Yo koloba Jésus-Christ. Alors tant yo zo loba Jésus, nga mama Feza na biso pole na yebi ye. Oza ko kumisa mutu wana. C'est tout. L'esprit qui m'a rempli, c'est l'esprit de Kimbangu et c'est là qui me pousse à glorifier Kimbangu parce que je suis ouin. Oh non, l'esprit du Seigneur est sur moi. Quel est l'esprit du Seigneur? L'esprit en combo en ezalate kaka esprit du Seigneur. L'esprit du Seigneur, Seigneur na kikomba bengi mfumu, molimo ya mfumu kimbangu, molimo ya mfumu soki pe olobiki par exemple mfumu kimbangu kiangani, ma ouin, donc na ko glorifier imbangu kiangani. Soki ezali kimbangu diatungu na vika ya swekama, na ko glorifier ye. Mais azali le bilongi sambo. Soki pe bakumisi diangenda, moko pa yazo kumsa tata diangenda, mais c'est le même esprit. Soki pe moko aya kumisi le papa qui solokele, azo pesa ba témoignage na ye oya viva ki tata qui solokele, c'est le même esprit. Bilongi sambo. Faut pas mystère en Nzambe. Faut pas mystère en Nzambe. Il y avait des disciples ceux qui soit disant ya Moïse o ngana ibikeza kombo mususu. Et ba disciples ya Jean-Baptiste. Bate maki na Jean-Baptiste baola na Jean-Baptiste. Après le ba moni kolo Yesu ba bia masola onde kotoy. Comme la parole est évolutive ba bité siko Jean-Baptiste yo kiti. Turo e comme no makambo ya kolo Yesu. Donc d'ailleurs moko po o théâtre la ki ya olobi ki kolo Yesu yenda ko baptiser biso na nini na moto pe na molimo mo santo. Ah bah alors, tokeye pa na ye. C'est ça comme ça. Batu bakolo parce que ne bozali kana bozali kumisa ta nani maître na bino kombo na ina Jean-Baptiste ko boko me pa kolo Yesu. Abi meza malamut. Bongo so ba défendre ki
nani Jean-Baptiste. C'est le même esprit. Oyo bazo sala objectif moko pote bo continua likolo et kitana se. Royaume de Dieu kitana se. Et ça bongo, même objectif. Mutu atanga papa kiangani na mutu atanga papa kimbangu ya 21. Ce qui va comme qu'on se contredit, ça c'est l'esprit du diable. Parce que tata kiangani ndenga zawana na misu nanga lobi bien que kolo Yesu alobaki bana nanga bakoya bandimi nangai bakolo bakote ya tata nangai. Devant moi il m'a dit ça. Donc après singa courage na continuer makambo. Si quoi yo yelingo lobite, il faut côté à SKK. L'esprit qui m'a oué c'est mvuluzi kimbangu. L'esprit qui m'a oué c'est mvuluzi de tata diangenda kuntima. L'esprit qui m'a oué c'est l'esprit de point de te point. Donc na ko glorifier ba esprit wana. Donc c'est ça. Tata kiangani ndenga zali wana soki batika ketaka simo kimbangu ye wana siko afani na kamba kuna. C'est l'actuel. Ba ko fungola makambu na ete. Menga déjà basi ba pesa ki ngai passage oyo ke non voici son rôle yango na sina zo passa na solo na ndeko moko tata moko to beta na ikuta bi mama feza sala lobango no kinga na lobi te siko yo te na koma na kai na fanda muta kote yanga tata kiangani azate ngai na yebi tata kiangani na yebi papa kiangani wana yebi na yebi ye. Donc ceux qui n'ont pas banana nous on a banana na parti faut comprendre ngai ba bisinga même ba comprendre ka te yo betela batuana bato ba la kisingai ba pasteur na lobela ba pasteur na lobela ba chrétien de réveil na lobela public oyo balanda ngai bimisa panza ba kimariste peso ba profiter ba yoka ba yoki na ba loka bazwa tout bazwa ebele ba yebi ya mingi bazwa ebele ba yoki na bango bakoko confirmer que malobo to sito yokango ya zolo bango esa évangélisation te bandiko mutu na mutu alo nesika na ye mutu so solo na ya lo na na média. Mais l'objectif c'est quoi bazoluka kombo banzambe na bango e mata na kiti na bokonzi e fanda wana point barre. Merci beaucoup. Nasuki wana na lobi ebele c'est bon. Chantal, bonsoir. Natanga kaka bino mbangu. Bon, bandeko na kwa mina suka. Muze mwanzo lobi nini? Lobi vraiment ya solo, on ne prêche que ce qu'on vit, 100%. Voilà, muze, ceux qui vivent papa eskaka mingi, il faut te yakaye. Il faut le bangango, parce que papa eskaka, papa kimbangu, papa diangenda kuntima, papa dialunga na kiangani, papa kisolokele, bango wana. Donc jamais ils peuvent se jalouser que tenga ne tour na ngai. Ngai za ke so ba tour wana te. Ngai za o ngana vivre, o ngana yoki. O ngana moni. Voilà. Pe o ngana yebi pa makambo papa tata kiangani siko na yebi makambu nini oyo eza na mbogo na ye pona biso. Donc eza na tanango. Donc to kopesa ngo na tanango. Tango ngane ko beta ngengo bu. Mbala moko mama feza changer la ti toche mususu bu. To bani mama papa kiangani. Eza na batum se za sala ni sambla lo kwa yebi te bo simba la mino touche pour rien. Tata kiangani ngani fara boya yebi singa pena bien continuer. Masolo wana continuer kotika muti. Donc nazo continuer. Tata kimbangu nzambe na biso. Il faut zo place na ye biso susi na biso nde yangwana. Ngana koko sepelaka te Jésus Christ ezo continuer pendant que ngana mona ye apeki singa kimbangu. Et puis de plus de ça, il y a confusion na kombo wana. Le vrai kolo Yesu dialunga na kiangani. Kombo yekutu donc baswa ye bachape na sama pika. Donc batwa ye bapete. To te so to ye bango na mkoloni. Mais c'est très grave. Secret wana dogo ayaka. Ya on li kamba secret. Oui, probablement que deuxième venu na ye kozala d'abord deux phases. Première phase invisible ba ososola été. Kuna na Bible ba combien invisible. OK, ça qui visible était ça là qui ekozala caché. Qui ne sera révélé que de façon sélective chez le reste de l'éternel. Ba reste mbaoye baye. Donc le roi moyibi balala ki pongi aya kla bokola mukaboy bobi moyibi ndenga yak. Est-ce que moyibi tanga yeboka ngakaye boko sutu bakale bola mukite ne ba ayaki moyibi ba yibi biswe akeye moyibi ko kasi tete dia lunga na Yesu aye le roi moyibi bolala ki pongi siko boko mola muka malembe ayake.
tata Kimbangu ye wana azo continue koloba bon papa Kimbangu puisque lui continue de parler, lui continue de visiter des gens ye moko azo keni pour ça ba apparition na ye omoni. Donc c'est là où les gens baza koloba makambo pe na ye, mais cela n'empêche pas oyo ba vivre tata Kiangani baloba yango ba bomba te oyebi muto azo loba makambo ayebi te mais ba yebisa ki ye akokaka makambo te soki ekomi na moment moko ba yeli ye ngwasu mapenza boye akangami pona nini anga pe na yebi nanga te ba yebisa ki ngai abo. Donc yozo baba te makambo eza ba témoin ngai na tatoli tata Kiangani pona monaka ye na lobi pe fidèlement vidéo efandi wana bu archive yango wana. Mais oyo nde eza question ya koloba ete bayebaka nzambe na bango te wuta kala banda ko démontrer bango ba enseignement. Je dois le faire parce que bazo recommander nga bongo. Ko prier nde ba pekis ba tika makambo ya Jésus Christ wana. Osho mona ki oyebi ki e caché derrière. Bango ba yeba te mais yo yebi. Yango suko ifaki na bombango. Ngani fona bombango. Botanga na bino ye mais ngalo kana yebi rien. Pona ngai je préfère tata Dialunga na Kiangani. Kolo Yesu. Talante mokitoko ba yembeli yango ba tu yimbila kunga mi akembo. Après sous to ka suko to msuba yembi sous Jésus Christ. Problème ezate bo ça va bon nga tenga na suna confusion te. Alors je finis mon émission, merci beaucoup. Nastange la bateau ba komelinga comme ça na réagir. Nini? On est presque ce qu'on vit mon frère Mwanza ezandenge wana. Soko tali na Bible balobi nini? Kolo Yesu alobi, vous recevez une puissance, l'esprit du Seigneur descendra sur vous, vous serez mes témoins. Bato azo yebisa bango wana, baki ba témoin na ye. Balali na ye na boatu. Ba moni ndenge mopepezo zindisa bango. Ba bangi balamusi ye Seigneur ozo mona te fumu Yesu. Tala tozo ozinda agangeli mopepe. Lokola holobela mutu. Tais-toi. Babinane wako gangela même mopepe obéir. Bandimi. Bakeyi na place ba moni neni boîte poussa ni mwa musika. Ye loka bokomi musika moye bazongeza te. Kolo Yesu atamboli siko likolo na mai babi Seigneur soke za yo loba penga pena ya. Ba vivre ango. Bazalaki donc nzambe soka zo mo biso ba munene na ye. Ezate kaka po kaka bomoni pesili bongo on dirait ko merveilleux bino bo sala na film na ayeko betela bino film ya Spider-Man non ayeko tikelo nyongo ça dit yo vivre ye po lobi oyebisa batu oyo yo vivaki. C'est ça l'ensemble de l'évangile. Oyo ka mutu na mutu ayaka na témoignage na ye ezaki bongo. Donc ndeko il faut muta loba oyo ya moni soki ya moni te ako lobelo côté. Ngai personnellement ndenge naza boye tango na mona tata Kimbangu mbala moko na mona tata Kiangani na sina lobango ndenge wa. Et je sais que histoire ya kamba to kimbangisme pour le moment ça na maboko ya papa Kiangani. C'est ça la vérité. Ba oyo bazoya na ba kombo ebele wana bango wana bango. Mais biso to so ba oyo biso to vivre yango ne to loba. Mais laissons moi je vais prêcher ki pata Kimbangu pour esa ki recommandation qui est ba yebi nzambe wana te yo lokolo yebi fongola bango e na suka tindika bango na kamba parce que oyebi nini eza kuna na kamba kuna ye moko no d'abord atindinga kende na sima et puis keba la bato na kombo nanga mingi baza ba satanisme c'est papa Kimbangu l'esprit de tata Kimbangu ma ouin yango na so prêcher ye c'est l'esprit de tata Kimbangu c'est le même esprit ils vont glorifier qui Kolo Yesu. Ceux qui ont la doctrine y a christianisé, le Saint-Esprit glorifie Jésus parce que c'était l'esprit de Jésus. Ceux qui ont glorifié Jésus dans les temps-là, de Kolo Yesu dans les temps-là, parce qu'ils avaient reçu l'esprit de Jésus, l'esprit de Kolo Yesu. Maintenant, c'est le temps du Saint-Esprit. Donc, molimo wana comme on a Kimbangu. Donc, ils ont reçu l'esprit de Kimbangu pour nous glorifier Kimbangu. Et ça, il faut pas comprendre le mystère wana. Oh, l'esprit du Seigneur, mais quel Seigneur? Il n'a pas de nom. On a le Seigneur Jésus. Oh, comment il y a un temps où il y a un Jésus? Ça change comme beauté. Biso to ebiga change comme ça tata dianu wana kiangani. Ben boy malbini tangu oh Jésus Christ abimela ki yo wana fallait abambaye ata kikalungu
ndenge egrégore na bango Abraham abetaki Jésus Christ sabo zala mayele mukolo akoya susu betai ata libaya moko na libandi wana ben babundaka na satana te biso toko bunda na satana te aza adversaire ya tata Nzambe Kimbangu ngande na kosenga tata Kimbangu batela ngai na mbuta mutu wana esili ape akoya sute parce que soka bia ya na yebi ya na yebi forme na ye bapenga mayele akoya na forme mususu c'est-à-dire akoya na proposition mbongo akoya na proposition ya ba faire baye pena ko faire niyo yo tata Kimbangu baye so pena ke tika makambo yo sala oyo sala o sala ana ba forme beli moni Bible lobi nini kolo Yesu tangu alongaki ye na montagne Satan balobi que le diable s'éloigna de lui jusqu'à quoi un temps favorable donc azana batana ya ko yasus et puis ayaka kan omoni ayaka kan ayako timbela na munoko ya Pierre ya lobi na ko kende Jérusalem parce que mission ne fait suka na Jérusalem na kamba na mbanza Kongo Petre la lobi na Seigneur eko arrivé lote n'y va pas là-bas bangaki ba boma yo pour atimbeli ya lobi arrière de moi Satan tu mets en scandale donc à reconnaître ya koti na kata Pierre Satan musala na epe alwaka ko détourner ba ton objectif en Nzambe akolinga yo kende na objectif mususu pour échouer kaka peta ngoko chouer ka ye mutali boso pa oseko ka c'est comme ça que est Satan donc il faut que zala na mayeli awoya ngana obunda na yete est-ce que Yesu abundaki na ye babundaki na bandenge ya endurance ya objectif à mission pas te ya tata Kimbangu loba témoigner tu parle sur lui ramoko na yebi tata na ngai je suis la fille de mon Dieu de mon père donc na yebi tata wana alors Mose Mwanzalobini ou soit c'est le temps du fils ou soit c'est le temps du fils wana bokolobela vrai Jésus soit c'est le temps du Saint-Esprit et là on ne parle ni de SK ni autre sauf SKK bo tika ofente bango nyonso bana kamba kuna bango so baza kuna bango nyonso tona mingi bandimaka bango te biso nga nazo expliquer nde bango nazo sala éveil ya conscience bo sosola bango bo sosola bango Chantal et Génie Lusakwe na lobi mais ba oyo bazoloba ke nkamba eza ya kobeba seke bango nde baza na misala mabe bango nde mutu baza kobebisa kamba. Oui, maman Chantal, c'est ça. Bato bazolo ba mabe akamba, bazo ba mabe papa kana. Bango na nde mutu bazali ko sali to bazo désorienter bato. Mais maman fait ça ko défendre ngo aza ko tombola siko maman fait ça problème nde alingi ba kombo wana nde loba. Malingi na ye Jésus Christ te. Ba tika ngai ata kuna batangi ngo ba tikala. Mama Fifi luyo la lobi tata Kimbangu yala ke yala. Kasi yango wana na Kikongo, mais na français kuna ba komeli bango nini. Que ton règne vienne, que ton règne vienne. Bo traduit bango ba yeba ke yala donc règne ya ko régner. Kolo Yesu alobaki nini tata que ton règne vienne. Kasi yango wana biso tozoko sala. Que biso ni tata Kimbangu azwa place na ye. Ko Jésus Christ akende. Ngalo kana sina ye bien na onzela mkola kokoya. Kama mkolo wana ndina okanga photo check na bi akoyi. Tozele mkola otombe po toyebi na esika afanda kama mtutututu. Toyebi mtabata miwa. Nzambe ateya maka au présent. Sikoyo eza diangenda te ni eska ni autre pour on accompagne la mission actuelle. Mission suwana basala ki déjà mission na bama. Nzambe kombo na yeye wana Kimbangu. Kombo ka moko wana Kimbangu. Ye kaka kombo wana moko ye wana. Papa Kimbangu kiangani se Kimbangu. Donc kombo wana yango wana. Kombo donc nga moko na misu na nga bisa kinga bungu. Kombo Kimbangu. Donc c'est ça. To bunga te. To te ya kombo wana. Donc nzambe bate ya kyo preza su ndenge nini. Oh,
eza nzambe wana atindaki kolo Yesu, ye wana atindaki ba profeta, ye wana atindaki, ye wana ye ko se dévoiler na temps na biso poto yeba ye c'est Kimbangu. Et il continue de visiter les gens. Hein? Il faut yo siko yebisa tata Kimbangu ke tata Kimbangu bata mana nyolongi na yo wana. Tika siko ya tata kiangania bimaka. Po eza tourna ye. Yebisa ye. Yebita tata Kimbangu ndengwa. Kwa kotumisanga te pongalenga na mona ki tango ya so kobetela nga masolo ko kende kamba kusala boy tango ya so tete laissez tomber ça. Yebisa ye obi tata kiang papa Kimbangu ya liputa to munisu ba mona kasusu yote. Yebisa ye sala prière yebisa ye bon bi tika ka tiko tata kianga. Banzambe bazaka bongo babimaka na bilongi na bango nyonso ndenge balingeleli. Bayebi pourquoi? Est-ce que bino boyebi ke papa Kimbangu ayebi ke pona feza asosola bien tata kiangani et il faut asosola na nungai oyo ya liputa. Mutu na mutu na ndenge na ye? Oyebi teke sana batu msu na Bible wana bandimela ka kolo Yesu par intermédiaire ya un fait moko boy. Yesu même yé moko, il a fallu rappeler l'histoire. Abanin Abraham, David, il s'est réjoui de mon jour. Boyna boye. Balobi yo, tu n'as pas encore 50 ans, tu as vu Abraham. Pourquoi Zolobango? Parce qu'il était devant un public qui adore Abraham. Donc il faut expliquer que mais Abraham on a beaucoup mis ça. Il s'est réjoui de mon jour. Amona ki ngai ya sepela ki mais soki bozali pena bana na ye. Mais bolinga ki bo soutenir ngai. Yo na komi na 50 ans te vu Abraham. Mais na public wana mwa ndambo bazala ki wana ndambo wana mbala moko ba kompona ki kolo Yesu. Mbala moko ba se rappeler na ba promesse. Mbala moko ba sali rétrospective ya ba souvenir. Donc c'est un peu ça. Donc c'est ça bandeko bouté koti moi moli les koti. Voilà. OK, bon. Bobangate chaque esprit glorifie le nom de celui qui l'a ouin. Donc c'est tout à fait normal. Voilà. Eskakande suka na banzambe. Aleki bango tuwana et tous bambendre devant lui. Banani yango bambendre devant lui. Banani yango wana. Toza baponami ya tata Eskaka. Chantal. Toza baponami papa. Kasi nga naza moponami ya tata Eskaka. Puisque mutu oyo alobaki maloba ya nini pona nga eza tata Eskaka. Ye mutu avisitaki nga. Mais ye wana pe kaka mutu asala kaka ke na expliquer bango pe non makama Kimbangu ba comprendre ki bien te. Kaka ye kaka wana. Bana baponami ya tata Eskaka. Biso nyonso baponami ya papa Eskaka. Ok, wana na sepeli makasi nga souci na nga ezalaka kaka envers ceux qui ignorent Eskaka. Ceux qui croient que c'est un homme ordinaire, dans ce cas kitoko. Qui croit que c'est un homme ordinaire? Nani yango se croit que c'est un homme ordinaire? Nga mama fait dans la vie que tata Eskaka aza un homme ordinaire. Ye moko mutazo batamela bango. Po papa Eskaka batamela bato bele. Batamela bato bele. Merci beaucoup pour votre allocation. Merci Philippe Kalambote. Est-ce que quand nzela boussole? Ngai bafungoli nga na passage moko déjà babiye yo afandi awa. Mais ofungola sikote yango na bombi. Oh, tant tozo yebisa bango ke aza na 7 bilongi, bazoyeba te. Bon. Avant na ke no solola na ye, bafungoli nga déjà balakisi nga déjà ye. Bon, sikoyo. Balobi koloba ngo sikoyo te. Ferme. Voilà, je ferme. Janine a le bi, Chantal a le bi.
Mama Feza oyo akondima papa kiangani te tika ye komitungisa mate te eza kutu question bongo te biso tozo te ya ba incrédule oyo ba boti na bango baboya katata kimbangu po baye hein na sens wana ma sœur donc ba oyo baye baki tata kimbangu te toza kofungula bango po ba boti na bango baye baki ete donc c'est ça oyo ngai nazali oyebisa bango c'est ça bon natiki bino bandeko. À tout à l'heure, merci beaucoup. Tu yimbi la kunga makembo. Soke ko beta pe beta kaka po ezaka moko bloqué. Voilà, tu yimbi la kunga makembo. Dilungane. Bande ko nangai. Biso tozali bana ya génération ya 4e génération et la fin oyo ba oyo ka soni ya ba seigneur na bango te, ba mfumu na bango te. Oh Seigneur Jésus, mfumu, mais ba mfumu batonde ebele na Kongo kuna. Zalaki makambo ya bayindo. Na ba mfumu na bango. Siko ba yo benga ka na français po ba yo bango bien. Siko so bengi na Kikongo ba comprendre ba mona ngo c'est trop coutumier, c'est ba coutumier. Ingeta. Olobi très bien pour R Mokope na lobarake, c'est de sa seule faute pour pourquoi Amita Lisakate. Non, avant Amita Lisakate pour y aller au sélectionner. Et alors Amita y sélectionner. Yango Amita Lisaka, mais na ba oyo ya yebi. C'est autant ya yebi. Tata kiangani azali nzambe puisque azali oyo akataka likambo na ngai na zongi na mokili. Donc wana eza blague te. Mais passage na ye ba pesa kinga ba bina loba siko te na bongi. Ba otu ba bundisa ye. Bazo bundisa te bazali ko sala nde rôle na bango po ba kembisa bonzambe ya tata kiangani. Il faut ba bundisa ye. Po yala tisabango alinisa po ba comprendre que ezande ye mutu elongi wana ya minei eye elongi wana ndeye po soki koki nyoso ale babano mona parfois na mona kitata kimbao ete na mona kitata yangenda ete na mona kitata kisolokele ete na mona kitata lungana po ba kosa bino isusu te na génération ko yana bana na bino. Bon, le bateau nzambe na biso tata kimbao. Vika ya swekama ye wana. Omodi elongyo ye wana. Ngana bisa mwana ngandengu wana ye wana. Ale babilongi mususu na sotoyo ezali évolution. Alobaki na nzela na boyo alobaki na nzela tata dia ngana tongi temple donc tout voilà. Sikoyo tata kiangani voilà. Enseignement ya wote ya banzambe za facilité. Po ba oyelo ba bon siko kombo lo bini. Pour le moment tu ça tata kiangani. Oui, tu as l'air de tata kiangani. C'est vrai, tu as l'air de tata kiangani. Tata kiangani ami boni sama. Ami boni sama. Ami boni sama. Po biso to ko lobele lango, po to yebiye. Po biso to zali ba lobeli. To sa ba lobeli na ba. Menga na rate kolo Yesu na nganzo kayaki na ndenga moyibi akepeka na ndenga moyibi tata kialunga na kiangani falaki to kanga ye nasema ya makolo pela tata kiangani ko kenete kolo Yesu soko pamboli ngatela ko kede mais tata kiangani aye na ndenga moyibi akena ndenga moyibi aliebi so 3 points mais bakimbangisa bino félicitations bofandaki na ye bolela ye boyembeli ye na bajeteki bino penza félicitations. Bon tata kiangani kumba biso na délivrance tozela to bima baumbu ya bapaya alobini ingeta fois 9 fumu kimbangu yala munza ya mvimba bana bilakande bakovandisa kimbangu na kiti na ye ya bokoti biso tolinginda fana na kiti na ye
likambo ya Jésus wana nde sikoyo yango bazolobela biso Jésus alors tobi akofanda sikoyo te bon alobozwa Jésus bokofandisa mais Jésus yango pe ote dialunga na kiangani alors ayaki azape wana na kamba makambo osila wate daye to comprendre na biso pe nzambe te tozo tete bana biso tout mais na moi mukie na biso tikaka toloba. Je préfère encore celui qui ne fait pas ma soeur de SKK plutôt que ceux qui les dénigrent comme les fumoutistes et volusistes. Mais quand il s'agit de makambo mususu, les mêmes personnes attendent que lui d'abord agisse. Te, oye bazo dénigrer tata SKK ezaba oye ba yebi tata Kimbangu bien te. Bazo zo tata Kimbangu lokola chef coutumier voilà. Oye ba yebi ye, ba comprendre nature na ye. Donc afungolaka sur le mystère de tata Kiangani. Problème eza po nzoto te, bata nzoto te. Bata la nzoto po nzoto wana ebeta makitro. Bon, nzoto oyo lokozo la ta costume ba bite, ya la ta costume te alors la ta liputa. Ya bango bazana, il faut bo comprendre bango. Tata Kiangani. Ngai na yebi na ngaki eza ndenge wana bilongi ebele. Donc mais ngai ba yebisi ngai vandisa kombo wana ya Kimbangu ba yebaki ete yo sosoli ye fongola bango yango nga nazo sala et puis tindika bango na kamba tindika bango na kamba kuna ba renouveler alliance na bango na nzambe na bango yango nga nazo sala siko problème yese ça upai wa oya soki tata Kimbangu ya solo atindika normalement na kamba so comme ote kamba te eza koto kuna keba nga nazo betelo ndeko keba bango nyonso ba na kamba bango nyonso banzambe ya bule bafandi ba na kamba muko bano fungola bino misu kaka ba place misu bofanda bomona pe ba bafandi wana ndebo bano kimamba mukamba wana sebo namoni papa ki solokela telemakia bazanga kuna dilungane ayeli biso na buyibie akimi kolo Yesu obeti otfare to kangayo lokola Jacob akangi abije ntelesere paso ko pambolinga ite bakimbangiste bino boyebi kolo Yesu ayaki na muyibi me bino botimbelaki ye Wilson Paul alobini di mwangana alobini mama feza pona nini biso bayindo surtout ba Congolais balingi tata Kimbangu te soki totali mboka na biso ndenge ezotambola tokoki kososola te balongoli bango bososoli Wilson balongoli bango bososoli kaka Jésus Christ fo bakende na mire de lamentation baleli masumu na bango balati ba chapeau wana nde babiki te yango pe biso pe tokoboloba ke sakrabwe boko banokolelaka kaka malgré Jésus Christ bamakame banosalema boko comprendre ti bokolobela Jésus Christ ke vraiment sikoyo pardon kende esika outaka bien botendiki ne bisika bikauka boyebi pena ke kolo Yesu kende bisika te kolo Yesu te ye aza dialunga na Kiangani loko asa se révéler na deuxième non wana esili biso nga pena nga na resitaka nde kombwana Jésus Christ ne a Bethlehem kende bisika bikauka abie botie na désert ya Sahara afanda wana so pe bolingi tenga na otinda bino adresse na ye bien place ya bazali kuna ya mboka na bango wana bomine fanda kuna bomona siko mangam clair mama feza nde kitoko wapi wana penze za sans discussion mwanza yo lula kaka kitoko na ngai na yebi te soko lingi libala na mama feza te mama feza au bala sute bon bande ko ba bolingo na tiki bino awezalaki ngai mama feza pona kolobela
batu ke kolo Yesu ayaka na ye moyindo me kombo nde a changer komi papa dialungana kiangani ye azali na nkamba mokonzi ya Yerusaleme fumu ya mbanza ayaki ndenge na moyibi po boyebaki yete yango ayaki na ndenge moyibi pe akimi na ndenge moyibi basutuki ayebisi batu bopanza mokili mobimba kolo Yesu bozelaka ngai nde wana siko tozongela liloba elobaki nini soki aye akofe restaurer monarchie davidique mais siko soki bobalusi monarchie davidique aye ko restaurer monarchie ana aye nani yango aza kuna fumu wa mbanza mosusu akasi kiangani donc makambo yango wana kososola tata kimbango zelenge omomona no makambo nyonso tout normal siko ntango ozoka bamso babeta masolo ya tako ya koza so dans les airs obi tokomi na 2000 boko kalongo na bapaster na bino awa bozolinga babenga Jésus na kombo ya sika ebongo pourquoi continuer à appeler Simon Kimbangu na kombo ya sika ya Simon Kimbangu kiangani te wana zo ambuye ngana za kuna te nga en tout cas wana c'est mon avis c'est ça moi mon expérience na nga ba pekisa kinga kombo wana balobi na ngana tika kombo eza ba mélange na tika na prononcer souté eza pe na Bible que il y aura des noms oyo ba ko pekisa bana na Israël ba prononcer ngo souté eza na Bible wana le ba ko sala restauration ya mboka wana babi yana ba no ba ko jire il faut plus prononcer ce nom au prononcer ba betio ezali na Bible wana oui ne lokola basaki satana komi nzambe komi satana bakomo nzambe bakomi ya satana ya nzambe ne bakomi ya satana bakomi ya nzambe yango nde bozoye batisi ko tata Kimbangu ya zo pesa ngotu un jour fondement spirituel que vous le connaissez aujourd'hui seront imbralés le premier des fondements c'est le nom de Jésus-Christ nde bako banir na babimbebu na bino c'est biblique ponga pena na mona ki yango merci beaucoup ingeta tondimi yango papa dialunga na fumu ambanza le roi de ce monde asitata dialunga na ye wana kolesi nzoto nde bakondana ki yango po elembi parce que nzoto mususu yango ane fandi il faut ça continuité po ayaki ko restaurer monarchie davidique roi David azate na histoire ya Congo de antotela toyebi kaka ntinga voilà oui ok nandimi oza clair c'est comme ça voilà merci beaucoup bonne soirée na bino to suki wana botika malamu kunga miakembo ngana komisi lelo tata dialunga na kiangani kolo Yesu moto boyido songela nzambe na yo Kimbangu ngana obeta na nganga kelelo boye songela nzambe na yo Kimbangu ba famille bo se réconcilier bo kende ko bongama bo kende kamba ba famille congolaise oza libanda na poto bo kenda Kinshasa bo kenda vacances bokomi Congo bo kenda centre d'accueil kimbangiste boye bolobi biso za famille fulani to famille boye toloki to kende kamba toyeke nzambe na biso aza kuna na kamba tata Kimbangu yango tozokende kotala ye bobongisi offrande na bino bobongisi makambo tu bosali nini na bino bokomi kuna bokei ndenge bobonga bino na ba prière bosali repentance na bino na bandako na bino na sima nango bokei kuna après bokei na kamba nde bozongi bokobenga ngai bokoyebisa ngai mama feza nzambe apambola ngana zoyebisa bino ndenge wana avant d'aller à kamba il faut prier. Il faut que préparer una mabondeli bokomi na Kinshasa boke na Kasavubu na centre d'accueil boyebisi bango toni to kotala nzambe na biso toyoki sango po eza na Bible eza na Bible la femme samaritaine abetaka sango donc balobaka bayanke abetaka loseba boyaka ne baso bokoto ibanda lelo te ye pa yesko baki boyaka namoni ye mobikisi na biso namoni ye nakutani na ye tata kiangani aza kuna boyaka tata kiangani aza na nkamba siko bino tango bazo sabino ndenge wana na suka qu'est-ce que vous allez faire? Moi je vous comprends bino ba boyoka ngamba la liboso bozangi église ndenge mama mugabi na telenga na ki mama depuis là on a comment okende kamba na kie na zuma kamnanga lipambo na za na kami avant bokende bosambela mokolo tata kiangani ko décider ya ko bengana bana ya satana oyo basengaki bako permission bakotisa bango na pona bagogola bana na bango ya bilembo moko bango ba décider ba bengani bango e kozala penda kitoko to kosala fête mais en attendant lokwa bango batiki bango tozotala kaka yango siko bino esika bozawana boyoki message na ngana lobelaka bino polele vérité ngai nde souci na ngeza vérité boza famille congolaise boza kana poto bolana mama feza bomoni vie ya famille na bino eza na problème esila kate
bolingi kimia kota na famille na bino bokangati bokoti mabondeli bosai repentance bolobi nzambe soki tata kimbangu ye wana nzambe na soki vraiment eza yo tata kimbangu to soki to signe moko tata kimbangu lobela biso parce que ça droit na bino tant que bozo pema nanu boza na bomoi boza na droit ya kobika boza na droit ya kobika boselisi kobonda bozi courage boke Kinshasa mbala mo boke na centre d'accueil kimbangiste eza na Kasavubu bayambaka mutu nyonso kuna boke kozwa kimbangi komona ngo kimbangi donc témoignage bokeyi bolobi biso famille tel tozolinga tokende kamba boye na boye bospike bakosola na bino bakopesa bino papier kimbangi boye bande nini bokokende nzela kokende kamba eza facile bakamio mususu ekumaka bato ezalaka kuna à part bakamio mususu ezalaka kuna donc bus mpe ezali oyo emema yo ntina mbanza ngungu ofuti mbongo moke soki poche ne eza moke bofuti kaka ba 10 000 francs congolais soki ba 14 000 francs congolais ndenge ba 24 000 francs congolais so bosoki na mbanza ngungu 24 000 francs na bus bokiti bus mosusu ekozwa bino na parti ya mbanza ngungu ekumbu bino direction nkamba bokomi kuna na nkamba na kimbangi na bino bopesi kuna lokola bayebi boye kokutana na nzambe na bino boye ko mettre à jour boye ko se réconcilier na nzambe na bino bokutani na papa kiangani ndenge molimo kokumba bino ndenge kaka bokokumba lila après bozongi na bavi na bino bo reprendre mais na mitu na bino boyebaka ete nzambe na bino kumona ye tata kimbangu ye wana ayaki na arsenal celeste ne tubakita ye wana mususu azate e akotikalaka kozalaka te donc yango ngai nde nalobelaka bino chaque fois yango oyo bio oza kuna na Congo oza na Afrique ozo donke video na ngai soki po mone naza na moko azaki na Gabon abenga bi mama na yoki mingi efungoli ngai na sosoli oyo para baza ko expliquer nga siko nde naza boye na Kinshasa na okende nkamba ngala bio moko kaka ngambo moko kaka na eza ndengwana. Donc l'objectif de chaque intervention est que ceux qui veulent se mettre à jour na bino balobi na yo na nuteko koma kimbangiste la ta vert blanc non ça ce n'est pas ça le message ba bisinga iteke mutu to akola ta vert blanc te akokufa non wana eza témoignage public ya batu baza ko lakisa banzambe na bango batie ba photo na bango pona ko lakisa na mokili wana ezali mutu na mutu oyo nzela soko lo balata vert blanc ya molimo c'est-à-dire reconnaître ye kolo yesu tanga yaki ba otu ba reconnaître ke ba serona ba pambola maki oyo ba reconnaître ke te ba yaki condamné boyo ka témoignage ya mama Lobota boke na YouTube obeti témoignage mama Lobota ye alobaki nini ba boyeli kokota eska ba yemba ka pona nini parce que atatola ki tata kimbangu na mokili oyo te babi yo salela ki kimbangu te moyo kota kuna te mama Lobota telengana ki ti balakisi Jésus Christ oyo alobaki na yeke tala posona ngana yo ngato yo belenga na ko répondre te Jésus Christ ou bien ayeko kutana na kolo Yesu tata dialunga na kianga ya bingande kolo Yesu. Vous voyez témoignage ya mama wana et lobby ensemble makambonga na olobao na vidéo ya mama Lobota. Donc bosala yango c'est pas si le soumu ya Congo ba komana Zacharie wana le notre Dieu était irrité contre nous c'était Kimbangu nzoka neza nde tata Kimbangu ndenga yaki to reconnaître yete ba reconnaître ki ye ba pambola maki ndelika mwa lisumu ya Congo au combat spirituel là il y a un problème spirituel c'est Kimbangu parce que aboya nzambe na ye azwa Jésus Christ atomboli ye c'est ça le péché spirituel ya Congo. Donc yango wana toza ko beta kele lo bon ingeta 3 fois. Merci te ya mokile kolobaka bongo te eskaka akobalisa yo Janine abi ko papa Janine la bisi ogala zoluka naza ko tula ebele mususu ba yinanga ya bapoba kotisa ma 10 na boya ba yinanga ba komisa ngai nyebi na ba te nga na yebi o ba yebisa kinga oyo balobeli nga papa donc nazo tosa mokano ya Nzambe sala nanu makamba tindio parce que na yebi relation na nga na Nzambe na nga ngani makambo wana ba biloko wana boyela nga te ba biloko mso esala distraction boyebi ba makambo msusu ba vie ba mode de vie msusu esenga kutu ba video bo sala te botika Nzambe bino ba oyo bolingi ba biloko na bino wana ya wana bino nali atula bogina balobimisa bino basekela
inge tondimi yango papa dialunga na fuma mbanza le roi de ce monde papa dialunga na fuma mbanza te ya fuma mbanza pona ko restaurer monarchie davidiki a restaurer yango so kamata pesa ngo na tataki angani donc ils ont continué tataki angani ndenga za roi c'est batu bazo e baté po eza na français roi mais na kikongo bobeka ba uni fumu nkumu aza mani kongo te ya za titre mani nga pe oyo pe batalisa donc nakoloba nyonso te nga nayebi ke aza roi nga mafesa nga yebi ke aza roi mais sikoyo ke roi oyo ya roi des rois ya roi des rois ya mfumu wa bamfumu ndenge nga nayebi oyo normalement ndenge nga nayebeli eza koya ndenge nga nayebeleli donc sikoyo tozokende na tokeye oh l'arrivée du grand roi auta likolo la mapata bakuta dans les airs pour eza na montagne kuna na kamba bomoni masolo bofungolaka bango boyebisaka bato réveil ke bokuta dans les airs tezalaki nde na montagne na kamba ese ekokisami déjà sikoyo bino boza ba église des vierges folles voilà c'est ça ce que vous êtes. Vous allez pleurer maintenant le Saint-Esprit et puis non, il donne plus le Saint-Esprit. C'est fini. Maman lobota suka wapi yende fiel ou yende komona na yeleki oyo biso tomona ude te papa muzenza mbasaka na ndenge na yapa mama wana kufaka. Bonsoir Nadège Tomba. Rendez-vous na 2021 pour na bana ya Nzambe basepela. Mama wana kufaka mona ki oya moni ayebi akei akio sala lingomba na ye ngai siko nde problème na nga nde ba ibisinga na sala lingomba te nga nde siko problème na nga nde batindi nga nde epata donc papa ti anga di mutu abengaki ngai nde batindi ngai na kamba pe natindikaka bato toujours na kamba nga na osala oyo nga na swaki donc c'est ça et puis église nalingaka te chaque fois nazalaka nanga koboya na binga bamisala wana jamais ya kolandaka bandimi ya kobondela te botika nga naza na nga kaka koenseigner bobengaka mama feza yaka kofungola biso likambo elobi nde na ye na te na kie na ngai soko mpo olingi opamboli ngai financièrement matériellement kaka yo mo nde molimo na Nzambe etataki mbangu ekosimba yo esili te ngai église te bozela so bokomona wana te nafungola église de soki ndenge nini wana boyaka wana naza molimo atataki mbangu ezali na ngai nga bapeka bino fungola bino nde Nzambe na bino ngai oyo nde kaka na kobala ye mususu te muze mwanza ye okobala nga te nani ayebiso nde nga tika bavantire oza badiscussion ezanga ntina yo okoka feza yo bimisa secret oyeba nani azotya yo rei naza baze abele bakangelanga kanda bayina ngai misusu babamputamaka akola bo nzoka nde yo litoyi otyaki okina bimisa sikoyo kopa litoyi na yo so moto aboyi litoyi yango ifo kobenge kolabo fifi luyo la bini mokonzi ya bakonzi ouais mokonzi ya bakonzi aza na kamba nga namonaki yango donc c'est là où j'ai tout compris que c'est pas boye bazo comprendre bon tanga na otoso bayebisi nga ke omoni kanga oloba sikoyo te yango nafandi nanga très bien komeka église te komeka pe te kosakolela bato mpo wana mystique nasakolelaka bato nga nasakolelaka bato mpe ekokisamaka bato bayebaki mama feza na réveil azalaka kaka kosakolela bato makambo mpe ezokokisamaka ndenge azoloba naza mosakoli me banana bani koteya tataki mbangu nazosakola lisusu te alongolinga molimo ya kosakola ye akomi kopesanga nde molimo ya koensegne nde bato bonzambe na ye na mystère ya makambo eza koesa na Congo yango nga nazoloba c'est tout ingeta merci beaucoup bonne soirée mboka mata vidéo bo partager merci na bao bakoyoka peut-être na YouTube soki na kosepela kotiela bino na YouTube donc bino pe kuna tokosamaki mingi izo continuer toujours tokoloba ba vérité wana soki tataki mbango aboyi kofungolisa biso yango akokanga robine na ye mais lokola sa fungolaki yango toza ko continuer ko rappeler na kango toujours donc c'est ça tata kiangani c'est ça nango kaka na Bible wana makambo nyonso eza nango na Bible wana donc ngai bapesaki ngango nde na comprendre et c'est bon donc toza kozela ba restaurer 3 Congo batia ba petit bakonzi wana bon merci beaucoup
histoire ezalaka nango ya mbanza kongo ya royaume kongo ya ntotela baotanga bazotanga bakolo masuluza royaume kongo na ntotela sikoyo tokolobani bachrétien de réveil boza bavierge folle. Matthieu 25, c'est là où vous êtes. Merci beaucoup. Ngeta.